ata on a poso bonga maté ata on a poso bimaté faut avoir propre moi crayon moi brillant moi plante moi robe ka est simple bois kinao kuna pe obongisi kitoko ndenge ni mama bongisaka ndenge ni ezaka propre masolo obala yanga posala nga boye soki na yeba ki ke ezala bonanga na ndimo obalo te masolo moi ça obenga mobali elamba ya obebaka elamba ebeba te masolo papa yoza na pota libumu kuna ezande ezaka ya kolemba mama osani abandoke luka bapesa nga ya makasi masolo moi si akotaka na kati ya mobali ya nzoto na ye yango mona so divorce mutazaka frapper makasi ezaka mwa mwasi masolo komela masanga te kende place mo botia makona mai bando raisonner amour a ona mwasi no mituna lingo na mo vrai masolo na secrétaire na musala aleki na mo mwasi no na valeur amina yo mobo ya musala aleki na mwasi no na valeur masolo sécurité ya solo muta garda ndako za mwasi masolo ya mutu mususu abetelo lisonda libala otaleka libando moni atambola na jeep otaleka libando moni atambola bien za bien roula kitoko wana ndako akano aza gu amatake nda ba voyage azongaka mais so expliquer réalité ndako na ye otunye osala ndeni masolo so lingi mutu ba défaut na ye koma ba qualité na o masolo soko yebi ko sokola ngo malamu te sisa kelengi soko yebi ko bongisa ngo te ko entretenir ngo te papa okima masolo mais moi ça ko kenda kutana mobile moi lingi a promettre no sombelo pang no sombelo no peso no zong sabwe mais soit talibana na e ataliba bien fait ata to sona ka to bunda ka to vandaka masolo mobile patalabi kuna soko ti mai na mai dake luka na côté za ko kauka yango senga ke za sekite e kauka pete ezalaka bien e pesa ka goût ya papa senga ke lembate ezalaka ya côté ma po pesa goût masolo namoni mama mona kitambo mama ngo mobali na ye aina mwasi mususu abimisa mama wana na kati ndako po fanda na likangu ne soit ba fanda na likangu na ye. Et la maman passe à la télé pour dire que apé sanga par nanga na ba nanga na kende. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. Émission na masolo, na masolo to solo laka. Par rapport à la réalité, o ele kana kata mboka na biso na kata mokili. O ndenge tozo vivre, ndenge tozo kutana na ba problème na makambu. To ba ndeni ya ko sola pe ndeni ya ko partager yango. En tout cas, vraiment merci beaucoup. Bo liker vidéo na biso, bo aimer vidéo na biso, bo partager vidéo na biso. Par rapport à ba conseil o tozo meka ko solo la moi muke muke. Je pense que mikolo bazali, ba tata mikolo baza, bana mike baza. Ce qui peine lo baka soko za na histoire ya vie na yo benganga to ko beta masolo to ko solo la yango comme il faut. Ndenge nini to ko ba neni ya ko partager na mokili to ko se poser ba question ba to ba ko répondre biso to ko zonga susu na plateau pour na ko sepelisa bino. Donc merci à tout le monde, merci na ba abonné na biso sur Karine Amado TV. Bato bolinga biso bato bolinga biso te biso to linga bino yango to zo continuer ko sala bino musala. To la mokili lo makambo bimi na kata mokili ba réalité est commis ebele par rapport ya ba mariage, par rapport ya ba couple. Nga lobaka chaque fois que soki nzamba tambusio na nzela malamu ya nde balobaka abeta libaku na zelu. Mais na kata libaku na zelu ezakala makambo susu bato bakuta na kanango o ezaka na kata réalité ya mariage o biso lelo to comprendre raté il y a beaucoup de choses na kata mariage ko leka kutu ndenge ezaka mo sambali soki bazali banda. Si vous avez un fiançailles, vous avez une amitié, ils sont différents. Il y a des gens qui sont sangani, qui sont sika moko, qui balani, qui vandi, qui sika moko. Comportement, to caractère, il y a moko na biso échange jaka. Et ça na batu mususu au moins bango ba bima rapport moko mais na katanda ko basola raté. Mais ceux qui batu bazana basali semblant pour toi comprendre que baza bien. Il y a des couples comme ça. Il y a des couples oyo bazata mususu bazanda kumoko bazo seka na salon ba seki ba beti masolo ba seki mais maintenant ko makalikola mbetu
o pesi muninga mkongo, o pesi muninga mkongo. Il y a des couples comme ça. Il y a des couples où mobala lingaka aza en autorité likola mwasi. Mobali wana ya linga ba corriger te, correction pas ne lekate. Donc yesora lobby ka itikali bongo. Mibala bongo baza. Il y a des femmes où peut bazana na kati mariage ba yoka te, basa mituma kasi. Donc ceux qui mobala lobby ne ya lobby tenga mobala ko loba te. Angne lekate ko mobala ko loba te baza. Tant que tu as la taille à fiançailles, tu as la taille à amitié, tu as effort à se comprendre. Tu as effort à yebana. Tu as effort à comprendre, à comprendre. Mais tant que tu as un cas de mariage, et comme tu as un cas parce que tu as une famille mobile, tu as une famille à moi aussi. Tu es plus loin, tu as une bana. Alors pour l'enfant de 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans en mariage, ce n'est pas facile. Il y a des choses où il y a un couple, tu sois vendu, tu dis, nga pena soki na yeba kinzelo na ngana lekate. Mais comme na sina kotina sani, na supporter kaka. Et ça, tu me sali 10 ans de mariage, bakabona pendant 5 ans. Mais bazanda kumoko. Moi, si na motema na si aboya kala, mobile n'est pas boya kala. Mais ba vivra kaka po ba na choix te basi ba komi na bana. Premièrement, faut to kota vraiment na maman likambo ngana lobaka ke kolinga mutu po na mawate. Ko ça la relation amoureuse te pour lobi o regretter. Ko ça la relation amoureuse te pour lobi o kota na kati difficulté mo bo o lobake si je savais. Non. Le lot tozo mona ba réalité est belé tozo kutana na mibali na biso tozo kutana na bango na ba YouTube tozo kutana na bango na ba Facebook tozo mabali ezo leka ya sorte nyonso batu musu bakutana ka babala na po bakutana na matanga batu musu bakutana na feti batu musu bakutana na ba arrêt ya bis ba musu pe ezana amour d'enfance en fait atali moi sanga to banda bo mwana tokoli tokomi mikolo na boya ye na vana ngana ye tamsu peut-être bolingo na kati ya motema ezate mama olinga nani papa olinga nani mobali no na motema bima kala azaka sute okoma mone mutu normal okoma mone lokwa yana yo okoma considérer mobali lokwa aleki nao mobali mama bima kala na motema au moment où le petit quartier, surtout babolinga quartier. On comment considérer moi sur le quoi serveuse mo boye, on comment considérer moi sur le quoi na secrétaire na musala à l'équipe na moment sinon na valeur. Ami na yo mo boya musala à l'équipe na moi sinon na valeur. Il y a des mariages comme ça. Il y a des réalités, c'est qui la réalité c'est passé na kati ya Congo, to na kati ya libanda ya mboka na biso, ya mutu mususu abetelo lisonda libala, otaleka libando moni atambola na jeep, otaleka libando moni atambola bien za bien roula kitoko wana ndako ya kano, aza gu amatake na ba voyage azongaka, mais so expliquer aux réalités ndako na ye otunye osala ndeni. Il y a des foyers comme ça. Au moins moi ça zo benga mobile lobby elamba kala elambe beba kala moi ça benga mobile elamba ya beba kala elambe beba. Il y a des mariages comme ça. On se marie pourquoi? Et arrive à la carte mariage, c'est comme un moment où boye, attends la carte fiancée, on sentir sous mobile noto ka posanité, o lingi kututé azata pembe noté. Il y a des moments comme ça. Mais là ko esirmonta ka ba moment na ezaka amour autoportant na carte mitema na biso. Papa monde to linga no boye na linga ko makaso ebi. To kabona jamais. Tu sais que je t'aime beaucoup. Tu sais que tu es ma vie, tu sais que tu es tout pour moi. Ya benga mwasi no vandisa ye benga mobile no sola na ye lobane to bandela chérie
ata pona lelo bandela mko liboso linganga c'était comment bon raisonner ba bon moment et ça là bien bon raisonner ba moment mo boye o ezaki otikala ko penser on a vie na oteke e comment. Et surtout quand on est dans l'amour, il faut que ça ait effort. Il y a aucune place, il y a une place naturelle. Ma place naturelle est ça la maison sa mutu. La belle papa lo quoi bien. Biso ba totoza ki chassa, toza facilité, il y a kokende bibi kenda. OK place mo boye organisé, o salelo mo ya sika, o sali muninga surprise, o salelo mo boye, ono ba sala été en fait. Ata o mama na yatika la osala été mama na zora devoir longole couche longole masuba ya opanguse salité mais tam so sara azora devoir osala cadeau na surprise te cadeau zaka te que faut sommer mobile montre à Rolex ya $5,000 te ya ata ya manzanza o so sommer on a amour ezaka na considération paquet kalesona paquet ya single bateka ngo $15 mais so sommer le mobile no ezaka na considération. Ocha bolinga mobile no wapi ocha bolinga mwasi no wapi basi libanda oui c'est bien bon basi libanda za mabete mobile atonda jamais mon mobile ninga zana aoki kozala ala mwasi na linga mwasi ne makasi mais misu libanda luli ausani aobima muta garda andaku abomba andaku eza maman ba maman de ba protéger andaku mate ya kalate ba maman de ba protéger andaku ba maman de ba bomba andaku ba maman de ba yeba ko sécuriser bandaku na bango sécurité ya solo muta garda andaku eza mwasi eza mobilité o mobala ko bima siko kutana mutu mwa langu isi libanda ya soka keya otana simo mkongote. Mais moi, ça kenda kutana mobile moi lingi à promettre no sombo pang no sombo no peso no zong saboy mais soit taliban na e a taliba bien fait ata to sona to bunda ka to vandaka et ça na ba réalité o ezoleka na Congo ba réalité ezoleka libanda mboka ba réalité ezoleka na ba inongo ba réalité ezoleka partout dans le monde à cause du mariage. Obala pour na sentiment obala pour ba mona ki obali oboye ba teke na ndaka libala ba premier oyeba teke na ndaka libala eza na vie mususu nga benga ngo deuxième vie ya mutu. Mariage, et ça deuxième vie à moutou, et ça sentiment te. Mariage, et ça deuxième vie à moutou. Place aux autres qui est préparé, vie, ok préparé, ok ça la vie na yo mobimba. Nakata mariage, ok ça la vie na yo mobimba. Vie na yo ok ça kuna, autant sous peut-être na vie na yo ko changer kate. Tu souhaitais divorcer, tu l'obis que l'obibo divorcé, mais tant que tu vis dans le bimbo, tu as mobali wana toute ta vie. Et ce qui peut arriver que si tu viva moi cette cas tromper mobile tu vas ko mikolo. Et non tu vivre na kati amour, moi si akota na kati mobile akota na kati moi si. Mais ngana mona ngo mingi za rappli c'est pas moi si. Ba papa pour porter nga regarder. Moi si à côté de la mobile en zoto na e yango mona se divorcer mutazaka frapper makasi ezaka moi si mais le changea et comment se divorcer mutaza frapper za mobile échanger na batunya soteza na batumsusu ba échanger et pas na bango comment réalité. Moi si na ya boye moi si na ya tikié atikali ndengwana ana sécurité ana muto secours ya pese sécurité na vie aza na place ni oya kotia mutute azo mituna so lelo na bukabona moi so no linga nani alinganga peut-être yo mo muto sana kati ndako wana oyebite affection amour na ba pesa kayo abeta masona bakamana biso na kabona mwasi na ngana olinga nani po alinganga
Avant d'ici, je vais expliquer tout. Ce qui est boy garçon, les lona n'y a ozwanga. Ya atana kata ya métier to se supportaka. Ezaka na makamusu bo na kata ya métier ko mobali pena talba bi ate dans zone ate. Makia vandi à cause amour azongi. Mobali no linga na amour vrai. Moi si no linga ko na amour vrai. Vanda pena sala rétro. Vanda pena se concentrer à sentiment te. Comme na masanga te kende place mo bo chama ko na mai. Bando raisonner amour a ona moi sinon. Mi tuna linga na amour vrai. Po bele baganga nga linga mobali na nga ya solo oui. Linga mbalo na amour vrai. Biso tolinga biso bas tolinga ba chouchouter biso tolinga ba caresser biso tolinga toza na particularité moko boye ya biso moko tolinga fo mobala linga fo mobala mi boma mi kata ponanga est-ce que yo so mi kata pona mbali no elo ni o sala o kata mobali no misisa mutu do attaquer azonga asima ponango mobala mabe azala te mobala bien azala te bango so ba mibali so bien aza bien OK bete ya muninga lisolo ya biso yanga aza bien na samedi no bi c'est yanga aza makama be premièrement so lingi mutu fo lingi no nengaza premièrement so lingi mutu fo sepela nengaza so lingi mutu ba défaut na ye comme ba qualité na o ba qualité comme ba défaut. Mais nga kamwaka olinga mutu olingi ba qualité oboyi ba défaut na ye. Yaya un jour bo panzana kaka. Mususu abala koma so ala na mobali ko ambeta o regretter so na yeba kina ko ka obala ete. Bozana bo coucher moi c'est azate. Mobali azate. Mbala raisonner ne makamususu moi ça raisonner makamususu do bana katia poto ce qui problème est et ningi sabino bo kabona facilement il y a des problèmes il y a des réalités to bando solango so ko za lisono se retrouver na katia makambo na oloba benganga to beta lisolo to partager. Ça fait trop mal de voir makambo ozo leka na kati ya Congo na biso lelo. Makambo ozo leka na kati ya ba communauté na biso. Makambo ozo leka na kati ya ba vie na biso. Makambo ozo leka na kati ya ba nzela ba camarades partout dans le monde place tozo tambola. Ça fait trop mal tant tozo kama solo ya mabala. Ça décourage en fait. Yo so soigna mbali no so bwana deux portes na ya bima na porte ya boso biben na porte sima. So bo soigner no ba chérie excuse-moi tozonga nde tozalaka. Moi ça za na ba arrière pensée moi za na makambu na kata mote mezate. Bisone za ngala mbala ngata to soigner siko minutes to yokani. Pardon chérie je t'aime sili. Tozongi bolingo na biso zongeli ya sika. Il y a des moments comme à la mariage, ozo kokata otela mobali no mai na verte. Ozo moka soko mili boso nene to kanga na kingo bomemba mwa kufane kaka. Ngalo ba mingi na place okansa mabe kanisa malamu. Mobali no moko pochele blo na meso kokate oyoka ozo mwa neti ondiro mika dona ebite. Aussi longtemps toza ba être humain mobali oya fidèle au tika la kozala te po toza ba être humain o mo so comprendre ka ke mutazala fidèle ya ka yeme ikolo masolo ango mutazala fidèle ya ka kolo masolo kolo masolo ndazaka fidèle kolo masolo ndazaka osamamba bien kolo masolo ka nda beta masolo bien kolo masolo ka ndima kamnyo nyoso zaka bien mais biso tema ke toza ba imitateur na ye toza yete dans ton tenga makaka.
L'amour, premièrement, il faut yeba ko pardonner. L'amour, il faut yeba ndeni ya linga muninga. Faut yeba ndeni ya partager ko solo la ko beta kama soko sekaka. Et me rappelle ma ramususu. Ça fait trop mal. Ils ont fait ça passer. To lali to la muki. Namoni maman mona kitambo. Maman ngo mobali na ye. Aina mwasi mususu. Abimisa maman wana. Nakati anda kwa fana na likangu ne soit ba fana na likangu na ye. Et la maman passe à la télé pour dire que après ça nga par nanga na ba nanga na kende. Kaka na maloba maman na lobi eza na ngo comportement na ye asala bongo, amesana bongo. Akena ka zui basi mais tout ronde aina mwasi na ndako. Un vrai noko asala buzo bani musika. Vrai noko. Pour moi c'est Orlando te, moi c'est Otamwano te, moi si au kata ngote atika na wabaki ngo habite ti mukolo zonga bona zonga te. Un vrai noko asala abuzo bani musika. Mais na kata makambo na linga kolobaka ke il faut tozalaka na oyoki koto oyoki pe mobali. Oyoki koto oyoki pe mwasi. Oyoki mobali oyoki mwasi. Oyoki mwasi oyoki mobali. Qu'est-ce qui a poussé Papa Libanda? C'était quoi? Et là, nous sommes à la mouki na tongo na sorolte, so talika aspene, on comprend te azara propre, mais azan des salités pour na sorolte. Kola mukara na tongo. So na tongo a salité makasi, bon à midi. Bon à poko. Mibal na biso ba 21e siècle yo. Ata on a poso bonga mate, ata on a poso bimate, faut zara propre. Moi crayon, moi brillant, moi plante, moi robe ka est simple bois kinao. Kuna pe obongisi kitoko ndenge ni mama bongisaka ndenge ni ezaka propre. Soko yebi ko sokola ngo malamu te sisa kelengi. Soko yebi ko bongisa ngo te ko entretenir ngo te papa okima. Yo zana pota libumu liboso ezandeni ezaka ya ofunga man. Ezaka ya ofunga man. Papa yo zana pota libumu kuna ezande ezaka ya kolemba. Mama osani abandoke luka ba pesa nga ya makasi. Mobali patala bi kuna sokoti mai na mai dake luka na kote eza ko kauka. Yango senga ke za sekite e kauka pete ezalaka bien. E pesa ka goût. Ya papa senga ke lembate ezalaka ya kote ma po pesa goût. Nakanti tozo il a vraiment ba sujet au solo là to ndobenga pe ba femme mariée tozo sola to kaka pe ba opinion ya bato mususu. Ça fait trop mal. 30 ans de mariage. Un bon temps bon mbala elinga mwasi na katanda. Mama na yoka indeni. Mama na pasi nini ya yoka ki. Atali na azolo ba yobike na perdre bo jeunesse na nga awa. Na perdre nyonso. Kotala mama na pas ajara basi o baluka te. Donc mobala l'accès était que il faut luka, après ça conseil wana te. Abi ke mobala nga bimatonga ke na kolukela nga elanga. Mais mobala ina mwasi na mwana. So ina zebi. So yoza ne sika mama na misandeni. Oh divorcé. Moi si mo boy alala na kati ndako ne alamuka na tongo mo boy ba yo bwakele mwana na porte. Babwa kele mwana na porte ndako. Mobala wanga ni peti na suka mwana ngate ma yebi keza mwana to beta lisolango. Ala mungi na tongo boya obima ke so mapa na préparer ti mobala nga so kende musala na bon sa table boy abima tema na porte boy mwana. Mwana? O mwana babwa kia watu. Aloko ti mwana.
akoti na kati ndako mobala ise mwana ngate na yebi ete kota uti moi sabi comme toza bana misato tokotsa pe okana ndako bakoma na bango 4 bake na commune basali makambu nyonso nzoka mwana ya mobali toko développer yango na kati ya moko kolinga ba surprise te ba surprise à mabe en fait kolinga ngo te na kati ya libala kolinga makambu ya mabe te papa ena basi mususu olimbi so facilement mususu okangelo ka prise okanga kaka alinga mwasi comme ngana na difficulté na vanda kaka ngibwe bakangela babwe na motemo yeba te mukolo azwa décision ondima to ndoba kamo sinanga aloba te atabonga likamo mosinanga mobala sa mobala otikala mobali mais moi sans soana ya kibomoto que moi sinanga aza fleur nanga moi sinanga aza vie nanga moi sinanga aza conseillère nanga moi sinanga elle est toute ma vie ma femme moi sinanga mbali so sa tali na gauche ata bazo tie mutu na makasi bazongise boy azonga te so azaka bozaka boy to bongisa na kati ya bandako na biso to bongisa na kati ya bamabala na biso to bongisa ba couple na biso po lobi to lela te soko bongisi te ba obongisela yo lingala na bakino baloba ngo so salite ba osela yo soko bongisi ndako na yo te ya ba obongiselo so bongisi nzoto no te ba obongisela yo so bongisi couple na ote ba obongisela yo po tala ba fi ba otula tala mibali ba otula eka basi te mibali pe batula ka oluka mosa malamu ozwa te atulit 30 ans de mariage 30 ans tala façon mobala zangi mawa 30 ans muso za te ko bakangi na kisi te volonté na emoko etindi asama mwazo sala bolingo so zo punza etinda ka pe muta sala makamu motema nezo tinda sala eza makamte ke bakangi na mutu bakanga na kisi te eza ndeke tango bolingo ezo mata ezo punza ezo tinda asama mwazo sala tamso mama atikaka déjà ko sala tamso 5 ba sala te elle banda musu moto pela chaque jour baswana chaque jour so moi ça continue katana mobala moni on dirait démon mutakoti moi ce sera continue mobala koti atali bi nzambe nga tala satano aye baswana chaque jour chaque moment chaque heure baza maman tika comportement oyo papa tika caractère oyo. Il y aura un jour, maman, on a décision à Kende, au Lobani. Il y aura un jour, papa, on a décision à Kende, au Lobani. Au bois que la mobile bilo libanda, mon collègue au bois que l'homme comme ça, toki sac d'ailleurs si minze à qui, on met so akange na kisi te. Yo bois que bilo libanda, bon ça nous talo kotina ya sani. Alors quand tu bongi sina, ba vandit. Nandi marate faut ça linga ekana kisi te. Aza respect, aibi ko respecter mobali, aibi ko linga mobali. Peut-être pe la fille akutana na ba choc, akutana ba problème na vie. Azu eloko nemo ana kutana tato na fana ka pardon. Na fana ka la mwasi pardon. Mwasi akutaza mukolo linga ke bongo na ki mukolo na ye. Ebi combien balela na vie pour l'impolitesse. Ebi combien balela na vie pour nous entretenir mobali. Combien balela na vie pour nous avoir affection. Pour nous tchabiso linga makele te basi.
Obi combien? Bolingo linga makelele te, bolingo linga kimia. Bolingo linga ba protéger ngo ba lengela ngo neti maki, neti makaso zo sopela mai, est-ce que fleur ko bota malamu, est-ce que fleur ko bima bien, bolingo linga bongo. Soki oye ba ko protéger bolingo na ote ba protéger le yo. Sozo ye ba ko linga mwasi no te ba olingelo ye. Sozo ye ba ko linga mobali no te ba olingelo mobali na yo. Aux introductions pour to kota na kati ya ko développer to banda ko décortiquer en fait ba problème o ba to kota nango surtout na domaine ya mariage. Et ça na basi mususu ba tika ko tia chi na nzela pourquoi parce que trop impoli en fait. Aza trop impoli ba to ko ka ko supporter té impolité se reflecte ka pe na vie mutu be mutu atalo oza impoli so na approcher baboya o trop na vie la tsa o mokuya bato bakoka ko supporter ote to mekana ko changer ba comportement na biso ba caractère na biso moko to mekana ko changer ba façon de vivre na biso ba langage na biso envers ba partenaire na biso ndenge moko pe na ba partenaire na biso ba meka ko changer ba langage na bango envers biso basi na bango. Na mariage rose ka ezala te boko seka lelo lobi bobebani monsieur bobebani salaka effort ya koyebisa mninga pardon chérie mbana pardon na mesana makambo te pardon toza bien na bona mamba ba discussion ba débat pardon na boyi nanga tozongela harmonie na biso ya koseka papa na boyi nanga makaboya ta eza mabe mokili eza ya kotenga mechebo mona miiti omokili chebo toza en pente. Tu veux mon ka bandi gaya lobane papa na boyi makambu chéri lingini na lambani namba fufu na pesa ni promesi umelaka ni skol chéri na pesa whisky luka boza bien mokile tenga mi terrain mabe bala miki ba banga mikolo te mikolo ba banga bala mikete c'est important zoka mwana moka benda ke misapi ya makolo azo mwana moka chéri ye kitoko azo mwana moka fola kaya fungolela ke misu soka vanda mon amour ça va ama chéri ça va ça compte mobile musupa vanda na mo se ka bana kanga kelongi mais moi ça ok kokuta chéri ça va tu veux que je te fasse un cadeau elle moi boucle d'oreille il y a 2000 francs assemblez moi soutien à caleçon assemblez moi surprise yo et pas na yo surprise les alagate ozaka mobutu c'est ko soko so tiaki bolobi muki mutako lekate ba ko leka yo moni ye o leko pena wa si l'état okiti saka maboko moi, c'est les cas qui ont côté, nous regretter comme trop tard. Moi, ça c'est important. Mon bal c'est important. Moi, ça c'est importante plutôt. Moi, ça c'est importante. Mon bal c'est important. Nanga importante. Nayo important. Na vie na biso somi balé. Et ça très important. Tout sangana, tout esika, tout vanda, tout bien, tout se comprendre. Faire 5 ans. Faire 7 ans dans un mariage et signifier que vous êtes champion. Pour exemple, vous avez 5 ans, mais vous vivre une année à couple. Il y a bolingo, une année, mais 4 ans, amour et tkala aux athées. Baza. Je vous aime beaucoup. Je pense que tu as vraiment na plateau. Na zongi ma solo, tu bando solo la penza na bino, tu bando partager na bino. Benganga pour na li solo no aiza mambo fingate. O tala kuna mtu mnene makolo tenga mambo nezate ato sola juste ba réalité à vie soko za fiancé na mobile na yo benganga to sola soko za marié et que simba te benganga to solo la to ko banda ko sola ko pesa na ba conseil po ndenge bino bo pesa biso conseil nde biso pe to pesa bino conseil e fongola en fait biso nyonso nga maturité na nga e fongola na domaine mo bo ona yeba kité yo pe maturité no e fongola na domaine mo o yeba kité en tout cas vraiment to sala effort ya o yamba batu po to fongola makanisi surtout mi na domaine ya mariage parce que ba mariage à mikolo ça ne tient pas
ça ne tient pas. Yaya, beaucoup kutana na kati ya balobani na salle de fête, batu ba bini, batu ba meli, batu ba lié, batu ba tondi, boye komema ba memi, boye mema masanga, boye mema biloko ba memi biloko, batu musu ba mema na ba nini ba nini ba bengo ba nini ba chocolat, ba bonbon, mutu musu a sepena ba fleur a memi. Mais tant que tu as deux personnes, c'est là où ça devient un problème. Au balai, on a pour ça là, on a boyé. Ce qui n'a yéba qui est à la bonne, on a dit au baloté. Ce n'a yéba qui offert souffrir, on a dit matin. On a dit pour na yéba qui bien té. Et comme il est trop tard, il y a tout bon ça. Hein? Tout bon ça. Merci beaucoup na babone na biso ya Karine Amado TV na linga bino na sepela na bino. En tout cas vraiment sur naza onaza lelo eza po na bino babone na nga, je vous aime beaucoup et to continue toujours kolanda ba émission na biso, aimer vidéo, partager vidéo et ça biso bien makasi, je vous aime beaucoup et merci beaucoup na Gloire Ngoma Motofa 3 et à Marina Ngoy, ma copine que j'aime beaucoup, et à Diane Kamwanga la canadienne, la femme de Papa Dido. Ah, donc Kitoko Makasi, et merci beaucoup à Fanny Katalea. Donc merci beaucoup à tous. Na pesi no format ba mbote ebele na linga bino. Merci beaucoup na ba abonné na biso ya Karine Amado TV tala kaka bino soki bino te kala to sota né à cause de mine ngo to vandi esika moko. Donc merci beaucoup na Gloire Ngoma sur Motofa 3 et merci beaucoup à mon mari, à mon homme, à mon amour. Donc merci beaucoup à toi, je t'aime beaucoup chérie, bisous à toi. Bon boulot là où tu es. Et merci beaucoup à ma fille Candy, j'aime beaucoup. Et merci beaucoup à ma famille aussi. Et na pesi mino so bambote ebele balek nanga bandeko nanga ndona nyonso na poto wapi partout aux États-Unis. Sharoufa Djouma Motema Paul Djouma. Donc merci beaucoup à tous, je vous aime beaucoup. Bisous, bye.